Na Angola, président Joao Lourenço mokambi ya MPLA azali kokende na elonga liboso ya opposant Adalberto Costa Junior mokambi ya UNITA kolanda mbano ya liboso ya maponami malobi epesami na bureau ya maponami. Ministre wa yambo ya RDC Samalu Konde abandaki mardi na kipushi na Katanga misalami ya kozongisa bobimisi ya mabanga ya ntalo ya se ya mabele miyemi kosalema na société minière Kiko. Miko benga bakeli misala mpe miko pesa misala mingi na bavandi. Bobimisi mabanga ya liboso ekosalema na 2024. Pene na babotisi ntuku misato ya balopitalo ya Brazzaville bazali kolanda mateya na ntina ya bobateli makanisi mpe mayoki ya basi na ntango ya zemi mpe sima ya kobota. Mateya mayema azali mpona koluka kosilisa liwa ya bamama na ya babebe na Kongo na ntango ya kobota. Président ya États-Unis Joe Biden asakoli lobi mercredi bolongo lindambo ya banyongo ya ba étudiant oyo bazwaka mpona kofuta bambongo ya boyekoli na bango na université. Mokano moye motali bolongo ya dollar nkoto zomi na bato oyo bazwaka na mvula lifuta ya nse ya dollar nkoto nkama moko na ntuku mibale na mitano pe bazwaka te bourse ya gouvernement fédéral. Motali mpe bolongoli ya dollar nkoto tuku mibale pona bato oyo bazwaka bourse yango kasi bazali na makoki mingi te.